télévision, on a mis pour la représenter un faux linga la journal. Il y a peu pour la peuple mbote, on a mis nos bicycles tous vos hommes tickets et tout font là. On a côté, ça nous une séance plénière et ça qui organisé une visioconférence mercredi 1er septembre na Sénat na Bokambemia. Honorable président Modeste Bahati Lukwebo et pas Yuapi, bas sénateur Bandimi, prorogation il y a état de siège pour la 7e fois. Irritée ma pandémie. Si ma prorogation ya état de siège pour la province ya Ituri, pe province ya Nord Kivu, nadbi ya semaine na Assemblée nationale, etikala kingala ya Sénat, chambre haute ya parlement, bango basangana ki mukolo ya mercredi 1er septembre pour la compte ya état de siège ya province ya Nord Kivu. Pe province ya Ituri et pa Yuapi et sengela ki ba se prononcer ezala ki na Bokambemi ya président Modeste Bahati Lukwebo ezala ki bongo na visioconférence et pa Yuapi ba sénateur ba examina ki projet ya loi oyo ezali ko senga prorogation ya état de siège na deux provinces oyo ezali bongo ezali ki examiné bo simba ke Modeste Bahati Lukwebo président ya Seni azwa ki maloba po na kotalisa oyo esengami na ngambu ya gouvernement nyonso po na ko permettre ba FARDC baye bana ko sala mosala malamu pe baye bana ko liquider ba groupes armés nyonso bazali ko semé terreur kuna boye sur 109 honorable sénateur oyo bazali ko constituer chambre haute ya parlement 82 sénateurs ne ba participa ki na plénière oyo tango vote et salemaki 82 sénateurs nyonso à l'unanimité bandimaki ko proroger état de siège na province ya Ituri pe na province ya Nord Kivu. Modeste Bahati Lukwebo azwaki maloba po na ko remercier ba honorable sénateur na ndenge ba accorder 7e prorogation po na gouvernement aye bana ko continuer état de siège na ye na tina wana lokola Sénat a adopté yango na deuxième lecture et kotindama et pa ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo po na ko promulgué yango enfin que ekota na application pour la 7e fois nyonso kaka eza na cadre ya kotindika ba FARDC ba continuer ko sala ratissage na province ya Nord Kivu pe na province ya Ituri po na kimia ezonga na ngambo wana. Na cinéma Simba que après 4 jours il y a épreuve il y a examen d'état jeudi 2 septembre ndé ezala qui clôture na étendu mobimba il y a République démocratique du Congo né héritier mapinde mi atalisi à travers élément haut. Pendant 4 jours, ba élève finaliste ya secondaire, ba sala ki ba épreuve ya examen d'état bisika na bisika na étendu nyonso ya République démocratique du Congo, boye mokolo ya jeudi 2 septembre ndé ezala ki sombe le souka ya bisanga et pa yuapi ba élève finaliste ba sukisa ki ba épreuve na bango esengo ezala ki na ebilongi ya ba élève finaliste nyonso bisika na bisika ba tambola ki au total ba sala ki une affaire ya 800 000 élèves finalistes oyo ba silisi cycle secondaire. Nyonso wana après 12 ans d'études, boye mbano ekotalisama quelques semaines après publication ba résultat ndenge ekobima boye esengwe ba finaliste nyonso ezali kozwa au moins 85% pour na ko bénéficier bourse excellence ya première dame Denise Nyakeo Tshisekedi oyo azali ko prôner excellence bana ba kozwa bourse pour na ko tanga na République démocratique du Congo pe ko tanga libanda ya mboka wana ekomi souwe pe cheval de bataille ya bana nyonso pour na ko luka ko obtenir ba point ebele. Bo simba kebisika ebele mingi penza na ville ya Kinshasa, discipline erenya ki pambate, commissaire provincial ya la police a beta kimbela, elongo na ministre provincial ya makambo etali education ba senga ki na bana, ba yeba na kosala mobulute, ba sala cortège inutilité po na komatela ba moto, enfin ke ba yeba na ko perturber situation ba senga ki na bana nyonso, esengeli ba zala discipliné après avoir kosi sa examen, rendez-vous, ezala kaka na bandako, nyonso wana ezala ki resta. Bonne chance na belle finaliste nyo sur la secondaire oyo basilisi be preuve na bango l'examen d'état pour na koza diplôme oyo ko permettre bango ba entame enseignement universitaire topé enseignement supérieur na ndenge ya malamu. Avant match à Léopard contre Tanzanie, boye bake premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde ayeba ki bongo na ko encourager ba Léopard ya République démocratique du Congo bolanda na micro ya héritier mapindimi.
Avant de partir na bango, na ville ya Lubumbashi et Paiwapi, ba kobeta match moko très important pour la qualification na bango na Coupe du monde Qatar 2022. Chef ya gouvernement Jean-Michel Samalukonde Kenge a exhorté 11 national ba kende ko remporter victoire pour na honorer image de Marc Yamboka. A talisi détermination pe engagement ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo pour na ko soutenir ba Léopard. Ezalaki autour ya Dinemoko oyo a offrir bango on a honneur, nous sommes les cas qui dans fleuve Congo Hôtel. Premier ministre Jean-Michel Samalukonde Kenge, en tant qu'ancien ministre des Sports et Loisirs, a prononcé quelques mots pour le slogan à terrain, Ndenge Kaka ya komotive bango. Na maloba na ye chef ya gouvernement, na kombo ya président Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, a encouragé ba 11 national. Alobi, na ye na suite ou na message ou chef de l'État a pesi encouragement, bino boyebi yango déjà a ye azali premier sportif yambo kanabiso, à travers message na ye azali message moko, on a nation mobimba, et pa ya ba léopard oyo, ba azali ko kanga République démocratique mobimba, chaque fois oyo bango ba kota kana terrain, ba léopard oyo ba azali ko sa la fierté, TPSNGWA Congolais Nyonso, chaque fois que la victoire, na se à drapeau. Bino Bozali ba véritable soldat na terrain vert, qualification Oyo et Kofungola Makambwebele, na Monique, Bino vraiment, Bozali équipe Moko ya Makasi, Oyo Boko tombe la défi pour Boko pèse sa résultat Moko, Oyo Bato Nyonso Bazali Kozela. Ponanga, Ezali honneur pe fierté na ko se retrouver parmi Bino, na tango Oyo, Bino Boko lakisa ba talent na Bino pona compte la République démocratique du Congo, Ndenge Jean-Michel Samalukonde Kenge a s'adressé qui na ba Léopard. Premier ministre a rassuré ba Léopard ya RDC na soutien. Un peu accompagnement et gouvernement et longo na nation mobimba pour la victoire pour la suite alobi na bango et singeli bozala na bino rassuré pour na accompagnement na biso nazali ko encourager bino mais ce ministre ya sport aza pembe na nga alobi na nga ke et belé kat na bino ba promettre ye ba kota babi na suka wana tozali ko zela même sur en tant que ancien ministre ya jeunesse et ya sport nazana médaille moko oyo ezali pa na ngai pona kan guiné oyo bozoki yango na 2015 tolongwaki na podium ya 3e place na va cirque mbala oyo boko sala malamu pona équipe na biso eye bana ko remporter qualification pona Qatar 2022 avant wana Premier ministre Jean-Michel Samalukonde Kenge a dépêché qui directeur ya cabinet na ye longo na quelques conseillers pour ba assister na dernière séance d'entraînement ya ba Léopard ya République démocratique du Congo na espace Kujan na kuna na stade Tata Raphaël. Na occasion wana ministre des Sports et Loisirs a remercié qui premier ministre longo na gouvernement Mobimba pour ba tenir à disposition na bango ba joueurs pe ba nécessaire nyonso oyo ba ko se déployer par rapport ya équipe nationale na terrain. Kinshasa to kene bongo na province ya Ituri mingi na route numéro 4 pona côté Sabino ndenge ba ADF ba salaki ba attaque moko ya makasi mercredi 1er septembre héritier mapindemi a pesi mino ba détaillement o Izalaki malamu te na province ya Ituri mingi penza na route nationale numéro 4 kolongwa na province ya Ituri kino kokoma na Beni ba ADF ba attaka ki konvoi moko ba FRDC ba zikisaki 15 véhicules mobimba pe batomisusu ba kufaki batomisusu bazalaki kidnappé situation oyo ezalaki passe makasi kuna na province ya Ituri oyo ezali bongo na état de siège bosimbake selon société civile ya province oyo batalisi ke attaque wana esalemaki en pleine journée nzokande ba ADF ba utaki na zamba boye konvoi oyo ebandai koleka na route nationale numéro 4 oyo ezali kaka nzela moko pona kokene na Ituri tina Beni situation yango epesaki passe mingi pe population ba kamwaki komona ke attaque oyo esalema en pleine journée selon porte-parole ya ba FRDC na coin oyo Gilles Ngongo lieutenant ye atalisaki ke ba FRDC ba salaki makasi pe ba repoussaki ba assaillant oyo ebele pe kati na bango ba kufaki pe misusu bazalaki capturé nyonso wana ba ennemi bazali koluka ndenge nini kolongola crédibilité ya ba FRDC pe kuyindisa mitema ya population ayeba na kotelemela ba autorité na ye par rapport ya guerre asymétrie oyo bango bazali komene kasi yango tende ekozongisa ba FRDC sima bango bazali toujours déterminé ya kosukisa lolendo ya ba groupes armés mingi penza ba ADF oyo bazali kotungisa population na province ya Ituri pe na province ya Nord Kivu. Hey,
kima ben mercredi 1er septembre na metel sa to ba agent pe ba travailleur ya entreprise oyo bazo senga départ ya comité de gestion na bango Eritier Mapinde mi Jérémy Makambo bazala ki sima sima na compte ya info Lingala. Moto oyo bozali komona epeli bongo liboso ya bureau ya Metelsat kuna na commune ya Ngalima epai wapi assemblée générale ya ba agent oyo intersyndical ya Metelsat e organizaki bazalaki wana pona kosala restitution par rapport ya ba démarche oyo bango basalaki epai ya ba agent bosimba ke bayaki koyebisa ke compagnie na bango ezali kotambola malamu te. Comité de gestion ya Metelsat azali kogere malamu te nzoka nde na kati kuna ezalaki restitution pona kotalisa eloko nini esalemi na niveau ya intersyndical. Ba travailleur nyonso bazalaki bongo inanime balobi mikolo eleki ministre ya transport Chérubin Okende alekaki kuna pona kokonstate ndenge mapangu ezali kotekama me gestion ezali komonana kasi eloko moko ya malonga ezali kosalema te. Na tina wana aprometaki akozongila bango tope akoza ba decision esengeli po ba travailleur ya Metelsat ba se retrouver kasi eloko moko bazali komona te nzoka nde na kati ezalaki assemblée générale libanda ba pneu epelaki moto na ndenge ya kosakana te ndenge kaka bino moko bozali komona na bilili veut dire ezalaki mwana abendana ezalaki moto na ndenge ya kosakana te nzinga ya siège ya Metelsat eyindaki na milinga ndenge bozali komona. Président intersyndical ya Metelsat et le monde secrétaire général na bango bazanga kité kopé sa explication na micro ya info Lingala. Ndenge to lobaka na français to lobi ventre creux na point d'oreille et ngolo ba libumu nzala mato ezate oyo baza ko revendiquer ezali baza ko loba mbongo na bango baza revendiquer nini baza revendiquer ba salaire na bango biso to zalaki awa na toyaki to kutana na DG na bango bambala ebele to lukiye to komeliye to sali nyoso o batu asalaka kuna bakutana na mutu akangela biso porte na ye en tout cas na ndenge ya solo aboya koyamba biso tangu ya boy koyamba biso to mona ki ezali entreprise ya l'etat to kenda ki sikoyo epa ya l'etat ye moko to bandi na secrétariat général ya transport to kei epa ya ministre to solo li to présenté bango problème ya Metelsat nde omoni sikoyo lelo ezalaki jour ya assemblée générale oyo fallait to sala restitution et pas ba travailleur pona to yebisa bango nini oyo to salaki nini to sololaki tant to zalaki na secrétaire général tant to zalaki na son excellence le ministre ya transport oyebi makambo elekaki na Goma soki musale sa makia wa malamu nde biloko wana balingi baprevenir deja ke na date te bato balongwa na place wana nde bato akufaki mingi te me lokola misala wana esalemaka te bisika oyo ekoma ebateka bandako donc bamateriel oyo ya kopesa badone fiable eza susu malamu te nde yango wana ezomona ke congo toza na baprobleme puiske musala ya malonga ezosalema te mpo na nini puiske bato bazotia bakonzi na musala bazoyeba te role na bango ya kozoba jouer pour la moussala et tant la malin pour que RDC et la mboka ouyo et ça qu'on vie et c'est pourquoi tu as chef de l'état à ta la mise na yé na moussala ouyo ya bata météo basala bongo na sima ba jean ba monaki moutou kaya directeur général et zali kobima tu évite ce qui est la qui pour n'a qu'au kima moto topenini botel en dengue balanda qui Bosenga ba jampe ba cadre ya Metelsat ezali komona l'état aye bana ko régulariser problème na bango ba se retrouver pambate bango balobi comité de gestion azali kokoba koboma entreprise na bango boye bisa ministre aya kozwa comité de gestion na ye ya entreprise de l'état akende na bango so ya komi na kitambo alandi zele ya bandana bandana komi na selemba atiki bango koto continuer na musala oyo malamu Atika bango na selemba si mabandala ndako ya pembe ezalaka wana na région bosimba ke youth comme RDC bazako organiser des grandes journées ya prière oyo ko banda vendredi 3
septembre après clôture dans le Kosale, ma samedi 4 septembre na stade Vélodrome ya Kitambo et le mona ba oratrice Lokola Kecha Olangi pe grâce Coutinho na maman la Likambo relève-toi et combat Michael Bristo to a pessi bino ba détail. Kinshasa ngombe kotele mapeko bunda ekokie. Tangwe komi yo potombo la moto na yo. Ta latina yo comme RDC. E bongisi mi bangé na deux grandes journées. Ya ba prière ya mo kwake. Pe ya pukula pukula ve dire. Oye pindo la ka elongo na basi oye ba pakola ma. Ya nguvu. Pe oye baza kwa impacte monde. O tout dinga eza ba nanye. Yuka. Ketia Olangi, la femme combattante, moi si oye tika satan na defon na ma bonde li. Te critique, tika batonga yo. Laisse qu'on te calomnie, tika batonga yo. C'est là, yangona ne va jamais arrêter. Et ce que Dieu a prévu pour toi. Grâce Coutinho, la femme de feu, moi si mon sakoli, prophétie pe voyant c'est pas naïe et so panaka. Ah ah ah, je n'entends pas, je n'entends pas. On va traumatiser quelqu'un ce soir. Changement de mélodie. Est-ce que je peux prophétiser? Un. Rendez-vous est à vendredi 3. Et samedi 4 septembre 2021, de 15h à 17h, na stade Vélodrome ya Kitambo, et longo na basi et pa quoi, Ketia Olangi, pe grâce Coutinho, Tiam ya milulu oeza, relève-toi et combat, kozanga rendez-vous oyote. Mboula yango komi ko pousa na boyebi ke saison de pluie eza saison oyo e baby sakaba sapatu bo welisa wesa kuna na 7e ri limité e pa ya papa griffe bokozwa ba sapatu ya qualité hérité mapidemi igon singe. Baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko, basandali ya kitoko, oyo ezali poso ya nyama, bakwiri ya ndenge na ndenge oyo ekuba, esika ezaka kasemoko na place commerciale na 7e limité, epai wapi papa griffe sa père d'état, azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba, boye esengeli kaka te kolulaka, oyo ezali kouta na mikili ya bapaya, na mboka na biso République démocratique du Congo, toza pe na batu bazali capable ya kolati saba na mboka na biloko ya malonga ndenge papa griffe sa père d'état ye azali kosala biloko oyo ekuba rien envier na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya yango yo ezali kosalema okiti kaka na 7e rue na commune ya limité na place commerciale omoni mbala moko papa griffe utali ufungoli monoko ra musala maboko voilà pourquoi papa sa père d'état coordonné un frère la couleur ya Jimmy Winston. Na beti mbunda pona nini client nyonso toye awa sanga ko lobate ke ba kongole ba mité mama bea azanga lobate ke ba kontamo ba mité mama be botuna nga pona nini botana ba œuvre artistique oyoyo souci ya papa griffe ezalara nini chinois ba petchona ba chinois ba kola tsabiso te soki ba bina karateka oui. Mais na nenge pena makamba forme population congolaise sanga zola ta bora ba chinois ba turc. Et ça la mawa trop même na bawara. Mais souci ezali population là ta vrai mais ba autorité mboka bazo comprendre te. Ezo ça la souci a trop. Imaginez bino moro tane ti babiloro o na latiao. Mundela uta a uta na mboka na aya sombi. Ake nango. Mais na mboka na biso batu bazo somba ebele. Mais ils ont cocarolé sa population non stutée. Donc on a signé avec Konzamboka, président de la République, premier ministre, il y a primature, nous on a vu ça sama, aux agents. Donc bon, mais quand on reçoit l'entre, bien on a vu nos conseils des ministres, bon, maintenant le solo a pas perdu sa paire d'état. Donc on a sali trop Namboroyo. Et vous allez bien pour soutenir la population congolaise à la tagelo bien. Et zali boye bande konyonso bo kende musikate pambate ba soulier tout ba chaussure ya papa griffe azali kosala et komi ko bimati na mikili ya libanda bino moko bana mboka esengeli bo profiter na yango na ba prix moko abordable hors de toute concurrence ba prix oyo et ko sepeli sabino et pa ya papa griffe sa père d'état. Bon abatonyon so bazana problème ya souki to metsinde ezawana lokola solution héritier mapinde mi Jérémy Makam.
Bande konyonso bazana problème ya souki. Solution et monani. Produit Tomexil et yé. Produit Tomexil et yé. Nouvelle formule. Ezali pona ko sunga bande konyonso. Souki ezali ko kolate. Bazana ma bandi. Bande ko basi ou basepeli ko koli sa va souki. Tupi ba poil na bango. E sike ezali kakase moko. Banounou en numéro 1C na komini ya matete. E pa yuapi. Produit Tomexil ezali ko tekama. Pona ko résoudre ba problème nyonso bozana yango. Na likambwe tali souki. Na likambwe tali poil fini li bandie sili ozi souki na waya kitoko ndenge mokwe ba responsable ya maison oyo atalifi ba yibi ya mokisi ya kala Tomexil eza pona souki men Tomexil ndenge eza wana batu ba yibi yango mutu suka yemba li koso tutala nuno souki na yena koto za para Tomexil tola na vegetoro tanto kotala souki na yena mutu neto koyeba souki oyo awose la Tomexil to awose la vegetoro sima to ko banana no pese conseil avance la kisi na biso ele oyina ko kosa eza na ba shampoing to recommande a batu tanto kotala mutu na ye eza na shampoing to ko recommande ye na ben de creme pona kosukula mutu wana mutu bandeko basi to bakosukula souki na bana shampoing alo to ponela bango shampoing tanto kotala mutu na ye. Bosimba ke sur place na maison Tomexil bazali kote kape ba kisi ya ndenge na ndenge lokola recto pona hémorroïde tora vert pona banyama lokola tora mal pona malaria pe fièvre typhoïde vegetor ezali pe wana lokola pomade pona kosunga bino pe vaginitor pona ba soins intimes ya bande kobasi e pa iwapi ozwi produit o osaleli yango opesi merci na ba bazali kosala yango. Potifa pesali potopoto ya malonga o ekipe achite ozala mwana to mokolo binonyo so bosengeli komela yango Stefanas Kandi. Les amis, je vais vous parler de Diaming. Comment est-ce que Diaming nous a soutenus durant toute notre évolution dans notre santé? Les moments à la isala kana matoyite, mangana yukuti, nabo imindondo, saki yon polingi otonda landanga. Boutique d'habillé ma Bible Sing, Meme Bino Angleterre, na Kinshasa, Bokoso Bango na station ma campagne Kuna, na magasin Kitambo, Karine Bembe Binda, Michael Bristoto et Meka Chimanga. Hollandi, Hollandi, Hollandi. Eye, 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 Kinshasa ze koningana e. Bota la batuba memi Angleterre na kin bango yeyo. Maison Bible Sing, basilisi complexe ya poto. Nenge kaka boza komona awa na Maison Bible Sing, bateka kabilo kwa nenge na ndenge vedi, diver ya kosakana te, kasi awa kokuta bartikle ya kanda, ya mokwake, oye po bavwaze zana jame, po bango na bango kuna. Différence ya maina mafuta na Bible Sing boko kuta cosmétique boko zo ba lotion na ba crème ya ndenge na ndenge oyo za importé avec qualité ya nyama pona ba loposo na bino ebonga eza na sembe sembe ebongo pona bino ba jeune fille ya swag ya android ba bon tonton pe ba homme na ba femme de valeur parfumerie o eza awa pardon bazan na ba parfum kuba na ba couloir boko kuta na ntunga ate oyote jamais boko kuta yango pona bino ba sportif awa boko kuta tout sorte ba équipement sportif bazan pe na ba lustre ya kanda ba bajou
Pona boti ya banda kuna bino, engenga kitoko, boko kuta ba frigo, ba congélateur, machine à laver original, batterie à drum, ba friandise pona bana pe mikolo, nyonso ezali, ba biscuit, na ba chocolat ya mokwake, nyonso kaka awa. Et bongo na Bible Sync 2 veut dire na deuxième maison na bango kuna bokozo ba montre ya mopia opé saloboko na yo valeur ba ceinture et kuba côté ba chaussures pour na basi na mibali kutu botika na bino po bazana yango ya kano na maison Bible Sync biloko na bango e utaka nyonso na Angleterre France pe na Italie veut dire importer n'importer original n'original bokozo pe ba dra ba couvre-lit et bongo côté make-up, ba maquillage, pona, ba mama nyon se zali, pe biloko misusu ebele. O tout ninga yo kozwa Bible Sync wapi, Simba, première adresse, Prince Kasavubu, non loin station ma campagne, o tiki tubangu na sima, o zase la neto so mataki tambo, kasi avant o koma na station ma campagne na droite na yo, o zamba la mogo mo bimba. Et bongo deuxième adresse na bango, Baza Awa na avenue ma campagne, numéro 4 quartier Joli Park, na commune Yangaliema, référence na ngoka ka station ma campagne, au Koti. Ah, Bible Sync, vous êtes béni ba na mboka, po ba mezo la boye, nde to luka, ingeta. Guy Mario, artiste comédien, il y a groupe Mouyombe gauche, voyez baké, nous on a bimaki jeudi 2 septembre pe bokundami et sale maki le même jour na sima ya ba hommage ya ba collègue na yepe bato ya ndenge na ndenge rite mapinde mi igong tingi bazala ki kuna na compte ya info lingala. Akufaki depuis Nicolo Eleki, artiste comédien Guy Mario, ya groupe Mouyombe gauche oyo azalaka hospitalisé pendant Nicolo Ebele, bosimba ke nzoto na ye et bomba maka na morgue ya hôpital du cinquantenaire. Boye mokolo ya jeudi 2 septembre nde ezalaki mawa na bilongi ya artiste comédien pe batu ya ndenge na ndenge oyo ba se présentaki liboso ya morgue ya cinquantenaire pona koyamba nzoto na ye. Bosimba ke ba hommage ya ndenge na ndenge ezalaki rendu sur place epai ya oyo asepelisaki batu balinga culture, batu balinga comédie mingi penza na groupe ya Mouyombe gauche na ndenge abandai kojoue mingi mingi lokola pasteur, mingi mingi lokola mosali na Nzambe na mosala oyo ye asalaki. Na sima ya ba hommage epesamaki sur place, bosimba ke quelques artistes comédiens pe batu ebele bazangaki te kopesa témoignage na bango par rapport ya personne ya Guy Mario. Do omone na olo babo nazo kana somo na deja ndenge to zalaki na tanga na zoebisa Guy Mario ngana na Renault na kati kota na omike bana kaya yanga biki ya na ndaku omone soka to bimika na siège ki yaye bandi awa na amu continue kota ke bana ona omi ya na amu sala nzambe ngana se kutu mukimu sala nzambe kutu tika na yo kota omuna atelemi akota seki ngai singa keba na yo yanga singa biyonde keba oba nga mkonzite. Donc to zaki na relation moko to koma ilokola famille. Nasima ba hommage sur place na hôpital du cinquantenaire, nzoto amwei et se dirija ki na place des artistes na commune ya Kalamu et pa iwapi batiaki plaque na ye na monument wana pe basala ki quelques minutes bongo na sima cortège et se dirija ki na nécropole entre ciel et terre na commune Ansele et pa iwapi artiste comédien Guy Mario akopema pona libela.
collectif Junior Moloao. Merci. Nelema ya matanga onde pesi nganzela na boucle journal ya peuple pona peuple soki bosepela ki nango pesa merci na anamon pupa o ya kumbela ki edition na sima camera tozala ki bongo na igon ting journal ezala ki monté et pa na emoko ingénieur Christian Kiangebeni info lingala ezala ka toujours supervisé kaka ninga na mesana koloba et pa na emoko héritier mapinde mibande ko botika na malamu ngala bino tokuta ni semaine prochaine kimia o mabota mabino au revoir.